T'es vieux. Na boula cop à vieux. Pour na pe maniquer APCR. Mais na ba mi balé na mo ba bando ki baloka esi kama ko. Po lo ba we les ailes kama mbongo. Te ça ki ndoki baloka ba sacrifier ba ko quitter. Po degré comme na mutu munene bongo ya wili musheni ko de mboka babi papa na tona na mbebo poche na kitoko na ye. Papa moko soin asombeli bino na 20 abi alingi subuzo bote bobande lesa kindoki bila musomona oteza kindoki boko tala ke okuna mobala kufa mampuya otape koto mambo satina te esa kindoki na kindoki na bango wana ese ba famille bazaka na ba famille na kati wana pote ce totali babia ndonga shokoro tangu babi azalaka makambo ezalaka kokenda babi ya mbala moko tomona famille wana bakotisa bamema eloko moko na réseaux sociaux ke bango kaka bango ba débat bemike ba makambo boye kisinjora bandaki banda boya ndobo ya liboso Prince Babia lelo Prince Babia azui Prince Babia yembi Koffi Olomide abwakele ba fleur ebele lelo subrami koyela mbongo yo okolinga mbongo wana ekinde na côté ya Prince Babia akaboya na mama na kisinjora pazalaka bongo ndenga zala po kisinjora déjà azalaka na déjà bien na bongo moni bilo musuto ça la photo e baralobi na biso et puis que Prince na mwana quand ça na mwana à la famille na ozo comportant ya kenda ki place wana committee place wana eza pona avantage ya bana na ye d'accord ezate ke po azwa ngwa pesa famille na moni pona nga conseil azwa monga na pesa taba one so mi balete a construire libota na ye po omoni otolo na lelo yango bana biso babuka ka lobby Team France Télévision, Team France Télévision, Team France Télévision, Salande Makam. Yeah, merci. Bienvenue fidèles téléspectateurs, vous qui êtes en train de nous suivre partout dans le monde sur 3. Yeah, merci. Bienvenue fidèles téléspectateurs, vous qui êtes en train de nous suivre partout dans le monde sur 3 fois W King France Télévision. Vous êtes tellement nombreux pour suivre cette belle émission 100% vérité présentée par votre humble serviteur R Zumba, journaliste à l'équipe en autorité morale. Tout ça là, à la carte Mboka au South Africa, Afrique du Sud, précisément la carte il y a Johannesburg, Bandero Nyos Balandarabiso, au Bozo Landabiso, partout dans le monde, Bandeko ya France. Tout ça, ça vient félicitations. Ma casse vraiment pour te bino, Bozo Landabiso, ma casse, tu Sarabino, pour s'abonner, pour liker toujours na chaîne Abino King Français Télévision. Merci à Bandeko Nyos, au Baza partout dans le monde, au Bazana Kinshasa, Bandeko ya ma province Nyos, il y a République démocratique du Congo. Merci Nabino, Boza toujours fidèle ya Rolanda. Émission Nabino 100% vérité avec votre humble serviteur R Zumba yo. Merci à mon sponsor, notre sponsor, le seigneur de la ville Mohamed Molika, président yaba homme d'affaires Nyonso nakati na Afrique du Sud, Afrique du Sud Mboka o ya Mandela. Président ba homme d'affaires Nyonso c'est Mohamed Molika neto le baba ange na barkange baza tout autour na yé vraiment tobi ke ba homme d'affaires ligue ya ba homme d'affaires ya Afrique du Sud ba kufela ki moko bango jeudi matin ko bima samedi matin ko bima samedi pe ba okunda samedi na Cape Town mais ba homme d'affaires Nyonso o bazalaka na Johannesburg ba lobi to kutana na epa ya ya mundele babito kutana wana potito to l'ensemble to panza matanga ya ndeko na biso aujourd'hui o yakufaki. Merci beaucoup na Alex Mulimbi mokonzi ya mboka mokonzi ya mboka Bluetooth babi Bluetooth ne makambo epa ya le manager Pape Mineza azawana osala makama bien olingo mais la bière bien Olia Molo wa Supu Yaka Awa na Bluetooth biso pe tozalaka chaque lundi à partir de 10h olingi oleka na émission ya musique ya politique ya sport analyse nyonso Yaka Awa numéro ya ngwana benga okokutana na R Zumba yo na Yannick Wengi da Flora Zawana. Merci beaucoup balobito benga 3 fois King Kabo. Merci beaucoup na makambo sala balobi 3 fois King Kabo yenda simbi makambo et c'est époque na etondima to supportier. Merci beaucoup nazo yambela bino invité na biso ya lelo pour te parler to beta moi masolo ezo koleka na RDC ezo leka partout dans le monde d'Afrique. Bonjour R Zumba. Ya boni bien kimezani Zamba bate na moi malili boni yo nga zanga malite ngam nazwa nga na vie kimia bo comme nous avons vu kimia yango za no malite malite. Ça c'est da fleur Aurora ezaka Aurora moi tuka mama bango isu moi tuka mama bango
Mais papa abiso aleki papa bon. Papa abiso Mohamed aleki papa bon. Papa langa aleki papa abino. Papa na aleki papa abiso. Papa abiso Mohamed pas aleki papa abino. Te papa langa kabicha aleki papa abino. Daflo, merci beaucoup. To bete ba actualité sur le par rapport ya Kisinjora na Manike. To mona ki ya Willy Mushini code ya mboka. Asangisa ki ba na Manike alobite bo chana se bo bongisa eza famille to support Prince Babia. To support Prince Babia pour na Vodacom ndenge compétition les ka to moni lelo Prince Babia a mis deuxième mais to moni mbilinga susu abimai quatrième pardon abimai quatrième Prince Babia abimai quatrième pardon to moni su mbilinga et koti na famille ya bango likolo ya mbongo o ya Prince Babia Manike na Kisinjora babebani susu pona yo analyse ni ko sala pona nga vraiment Sephora vraiment Daflo moi en tout cas nabi Kisinjora avie na mais viens na yo to ser na yo te vie na bula kopa avie pona pe Manike APCR mais na ba mi balé na mo ba bandoki baloka esika moko po lo ba wele zali kama mbongo te saki ndoki baloka ba sacrifier ba kokite po degré comme na mutu munene bongo ya Willy Musheni code ya mboka babi papa na tona na mbebo poche na kitoko na ye papa moko soin asombeli bino na 20 abi alingi subuzo bote bobande lesa kindoki bila musomona otesa kindoki bako tala ke okuna mobala kufa mampuya otape koto mambosa tina te esa kindoki na kindoki na bango wana ese ba famille bazaka na ba famille na kati wana pote ce totali babia ndonga shokoro tangu babia zalaka makambo ezalaka ko kenda babia mbala moko to mona famille wana bakotisa ba mema eloko moko na réseaux sociaux ke bango kaka bango ba débat be mike ba makambo boy Kisinjora bandaki banda boya no boya liboso Prince Babia lelo Prince Babia azui Prince Babia yembi Koffi Olomide abwakele ba fleur ebele lelo subaromi ko ela mbongo yo okolinga mbongo wana ekinde na côté ya Prince Babia akaboya na mama na Kisinjora pazalaka bongo ndenga zala po Kisinjora déjà azalaka na déjà bien na bongo moni bilo musuto ça la photo e baralobi na biso ebi ke Prince na mwana Kwa sana mwana ala famille na ozo comportant ya kenda ki place wana committee place wana eza pona avantage ya bana na ye d'accord ezate ke po azwa ngwa pesa famille na moni pona nga conseil azwa mongo na pesa taba one so mi balete a construire libota na ye po omoni otolona ka lelo yango bana biso babuka ka lobby yana baba msuto mona mo ba phase po ba parents na biso babongisa kite banzela obiso toleka ozo comprend pona nga pesa ba mi balete Kisinjora kepoto Kisinjora simi mongo Kisinjora salibo Manike tia koma makelele na YouTube tu bafuta ka esiko moni na luka ba mwana su mbongo wana o bazwaka ba mwana susu mbongo wana ezo simbate mweza mukie mais ba mwana ka mbongo wana eza ino combien ba fsenga eza kisoki $10,000 c'est $10,000 ba wele lango $10,000 pona nga famille ya papa ya babi ya bafongola misu bani bali ya biaba Balie au prince balie po mbongo wana ya mbongo mukeza mbongo monte bakolandela tout ça ba débat mamusu mama mbongo wana eza mambosela ngo débat eza clair que Kisinjora alinga fongola nzela po koto pe balia po ndoki akotaka mbala moko bongo te ndoki akotaka avec moi lidusu moko boyango Kisinjora te maza soki na bandenge na bona zoluka lidusu po lo wela place na ezate e bongo sokuda kende nini mana tata mwasi ba oyeba te eza pasi na ye ça fait dire eza ya mwana na ye na mwasi na ye mais Kisinjora lobaki bien abina makambo nyonso lekaki asapotaki mbongo na ye bimaki ebele abeke mbongo na lokole bimi ebele kozongisa mbongo na ye mais aza na raison ne peut déclarer mbongo a dépasser mbongo ebele ko voter ba voter ko sensibiliser partout que ba voter Prince Babia ba voter Prince Babia quand même côté wana aza quand même na raison oyebi Fachi abotati mwana otosa libala ti po libala mwana wana mobile ayo bala na famille na yeti siko Fachi pese mbongo te sapotaki so tanga sapotaki leli to mambo eza réalité taza ventrie batindeki ya sapoti te ezaka bon neti lopenga pesa mina sa elo mombo na obenga famille papa na nga omoni 1 2 3 na benko ta famille 1 2 3 ate to support mwana to support mwana po mais zate so ko ba support des fois futa
akofuta ngonde na mwana ya kisi njora ya mwasi soki mwana kisi njora na posa eloko ko benga entre bango na bango yana leki te yana na posa boete leki na ngazwa boebo ekenda ka bongo kokaba ezalaka te ke kokaba eza volonté babi aya odil manzaka mwasi nzambe akabaka poko kabeza volonté ça kabelo da bien ya na soi kitoko nena bote nene nga boka mona ba concerné tinga siko mutu pamba boka kabela ante point na liaka baso na boka kyote na yebi ote po kabela ngati ngaza clair na boka muto na yebi ke solo problème eza osunga ngale ti passer ile lo kaka mbongo na jobu mbebona na kitoko na ye Luka about you so mbebona na kitoko na luna ba mbebo ba tu point na lumba mbali kitoko azaka na bien na mbebona na poche na ye parce que so okabate oko silika mais tango tambebona obwakisi Pourquoi toi fucking kabo papa biso ale papa ba lisusu 3 fucking kabo papa na tuku Pachel pazawana mikolo Pachel aboma afa ba mikolo général Pachel wa lati mo nini monini abi mikolo akimi na basi toyibe makolo. Bon, merci beaucoup Daflor Aurora. Par rapport à concert au c'est le Scram Poutine azo préparé na Imka jour moko na Fali Popa solo ya beta nzomni chanteur abeta banzeme belé na wera son abeta na wera son na abeta yemoko na yemoko na ebita mta na il paraît par erreur dans le cas la YouTube na mona beta il paraît na aventure on a fait rigola mais na ebita quand nzembo beta aventure fait rigola wala le na zo yango na mona na clip te na mona le lote na reconnaître nzembo iye mole mama lebiti oyo mo tenzemo ya na papa parce que beta nini neti nini abeta ba chabeta nzembo na Fali Pupa abeta nzembo na Ferregola abeta nzembo na baba tebe to beta ngapa na toka taka yo aselote elo ezati non c'est l'autre ça mona wenge abeta cheli baya na quartier la te fo bala wenge ba abaja mwana muto na kombo leto kimanga nani ndeko na biso mo satika la fraude sida bomba il faut pas que lukata pe ba fila aussi non ça kima si yena miel nani yena miel ba kama faut pas que lukata malolo bantutu oboni c'est malolo sayoni ta vie te par exemple la pour buta comprendre ba oui balé aussi mbaté aya yo sa musique tout ça va ça beaucoup papa miel la nini nani kutu soki miel la beta rabatura e marate poko seleo c'est là yemba abwaka ba kia danger ba koko kasi koko on a bifo bazonga bazwa na ni maison mère bazoki na maison mère ba beti ale loko beta mais la poto n'a pas jonga beta chaque samedi wana bongo jonga zaba bongo kaka kenda kaka ata bluetooth elekion VIP moi taka boss na bisa leki boss na bongo na mbongo ne soin IS Alex Mulimbi bongo manager Pape Mineza ave na mona kala boni bon baso ave ya mote skaza manager Pape Mineza na pese mbote ya manager Pape Mineza na pese mbote paso zali c'est le susu acha su date mususu mais nazo biso bilo wale Simba te ave mais héritier Simba héritier na stade c'est le na Imka héritier comment dire papa banwe bango te papa bona ndé ave oso maman ndé héritier ça kutu mwana mukyo abimi liboso na ye pona musique ya kima muta liboso polo ngwa kata kimaka era tikali héritier tikali na minute to préfère ta héritier babi wata papa opesi ba te belé des voix pour ani boy basali oni bazaba ya na oti baba ya c'est no clair ko Simba ta yamba nzembu nini mais yena wata obeta wata wala wani so Dieu c'est le scrap para faire wata bale babi so ba luba toloka te ata to teki ndo kita ko kate nzemni yamba beta na ba tenor mo ya bongo fo beta bien fo beta animation miel de sope la tata Raphaël jour mona na wata ya bien de sofa que suka famille avandi on a opté ma belle vie ba tu ba bola on l'aura ba wala mi balé fe me vie ba si batela ba kamala ba musu
Tu vas t'avoir ça, mon cœur et si la souka et pareil. Vous va dire que vous comparez la mienne leçon. Il a préféré d'abord de Nini, il y a Kabosé qui est mieux de ça. Mais de ça, c'est mieux de ça, on beaucoup à bêta 17. Ah, puis ça, la fille ici, tu as la parole à la musicienne. Ça va être le solo. Comment tu as la musicienne? Kokola, aventurier. Baba encore Ridi Boyoko, aventurier. Mabiala, aventurier. Nani susu ta baba comment biso sotoza ba abara kenda na abara kuta mi viola mi kimé. Ça fait dire d'expliquer boyaze tellement que tu as la souci à musique ya Congo pour transport au Kenya Congo ba concert exact. So moi que toi tu vas moment moi le kababi que ba petit biso ba lele tu ba musique ya ko chola msu moi 500 ba petit ba ça nini ba kota. Ozoyoka mais on a musique avec toi même musique ne te ko ya papa biso wera son torelela ku mais wera ça ne mpiaka asala mpiaka te ça doit être la bango te papa au moins nous sommes tu bayaka te mais wera son lia koleka peut-être l'état moi na me PC connexion et moi na me PC connexion moi na PC connexion oh héritier PC connexion. C'est d'abord va bouger moi-même, de bouger tout. Qui va qui t'a papa nanga, pas tout le monde on a concert. So ya zo beta, fabe allo papa mata fozwa. Mais on a moi na mobwe a bouda mbongwa, azapete ba ja bano ba yi barate pas non. A solo la qui. Oui, on solo liambo. Liambo, pe ba musicien ne ba la place à salité té. C'est ouais c'est ma ba la place. Miel ba la ça là. Bon biso to ke na. Bon to na beta moi tout. Bon to ke na beta tout yo bien hoté. Bon biso ne tu na mbongo to ko la na Youvel Hotel. Youvel Hotel à taille mo. Ouais rason. Mais nani héritier palal c'est la mission à Youvel Hotel. Yaye tomba kite ke alalisi ya kovanda non tout le balikambo eza réalité basisi musique première fois 1000 ya makasi et pas poison kasereka Fukushima et tombe pe poison azate manager comédien ko place na bosani ba kimisa bango to bosani biso to ça te pesi idée na place to sauver au moya bana bato to bukela ki ba place bat balala te place Alex Mulimba kabuka likolo place cher place biso to bukela ki bango balala jour morolobi ba ke mais est-ce que na nini ba activité mingi ya wera son les gars ah ba journaliste ba benga na ko poani na ko benga na te nga moto niveau motin abenga balinga kozala omoni nanu leki ya mama mapata ya mobali wazala na mboko pire vient na ya souffrance kezake otambola amoni yo ponga babla pa na Congo vraiment nazala na yebani siko abenga nga etomba ke na moni nzoto basala na omba jeté pelede tolingana te dala de tangelo kombo elle walinganga mais na ebite so motema neza ya Yesu to tanga susu nani kombo nani Bobo News alinganga mais alianga na sima mukongo ça fait dinga ne seke to lobana te to tanga susu nani oyo nani Dani Image tindika chaka le vieux bonjour boni to ebani bilongi to ebani mitema te to tala pe ba serve biso po ba benga na groupe na yo ya Pretoria na nini ozo comprendre place oyo moni fo ki marabuzoba tant oyebi ke ba préparer le coup il faut y ba place ni na okende pour nem sou na zape na mo eloro na nga telela non ba monga ba concert ba conférence de presse wana te na tela ka tukunanga pe na préparer terrain maintenant o héritier na préparer terrain moi tonton nanga zakiwana pas de problème pe na ça musa nanga na chambongo ya merci beaucoup to chité déjà na fin émission na bino loba vérité 100% vérité pardon merci beaucoup na Yannick Ewenge mon confrère vraiment on est toujours ensemble babi toujours ensemble merci beaucoup na manager Pape Mineza merci beaucoup na champion Adoulé Maboko manager Biko manager Biko na pession mbote place aux ali na merci beaucoup na princesse les sénateur à vie pasteur Alpha Lukaou merci beaucoup na apôtre Charlie Moubiala merci beaucoup na trois fois King Kabo vraiment ba kabate ba kombo na bino vraiment boy ba que désormais comme mouvement il est sauté Chino Kayumba Malembele Chino Kayumba Malembele pas Jeng Chino Kayumba Kayumba Jora voice Jora logo tinde akabakate
Yene batala tolo bachi. China ka yuma malembele pala la lia bien vraiment na bien. Mama DC7 pro mutuka Congo ekwea. Zara explication. Mi gender. Babi boss ndewa. Mi gender. Trésor Muzongo mi gender. Hein? Merci beaucoup Yannick Wenge à Sepelaki. Na jour anniversaire na 3 fois King Kabo. Un jour anniversaire Yannick Wenge à Sepelaki. Manager Pape Mineza. Hein? Alors bito betango sous le lot featuring Yannick Wenge à Sepelaki. Hein? Alex Moulimbi. Margot Lobaki Geto Zela après tout le monde souté par contre temps Yannick Wenge wana pe à Sepelaki. Pour te clôturer na tout nos questions suka question moyen na tout na yo. Ba musicien nini oyo yebi ba en Afrique du Sud ba beta ba concert ba sala plein ya bané. C'est une vraie question. Ah mais bon il faut d'abord sa caméra. Papa nangai là c'est aux ali pesa importance. Ce que je la rango la caméra. Voilà première. Voilà héritier Watanabe. Héritier Watanabe. Au coup de C7 aya na hote. Papa nangai. Au fil de C7. Yes. Aya. Ye mukoze bisimba. Yako papa biso le papa bango le bango te. Totally Werasol. Werasol. Na. Ayaki. Asimba concert Simba. Bina filé kutu. Moi ça va pas. Y'a pas qu'à ka moi musique il y a balaxé moi babilo aller. Mais à Sepelaki. Faut ta bina filé zaga tout le monde en soutien. Il faut exactement bina filé. Ça veut dire que miel de son. DC7. Wesh. DC7. Toba ala mboko mtabeta concert Simba, héritier Watanabe. Werasol. Yes. Bina filé. Kitoko. Miel de son. Na Kitoko. JBP Simba. JBP Piana. Takatika baona la JBP Piana pe abeta ndule Simba. Yes, Simba. Papa Wemba beta. Papa Wemba kutatika defo, taka papa kufa tika defo. Et Simba. King Kester. Ah! Désir, taka yo Simba. Vela biso Lombo Makiad. Et Simba. Fali Poupa. Te na lekite. Simba na communauté bon na communauté na lekite. Déjà bien. Te bien ta lekite. Fabrigaz. DC7 lekite. Faire Gola. Ah! To changer li solo ko. Faire Gola bête musique et Simba. Et Simba te. Et Simba. Et pas là. Ah, même sou yona. Faire Gola bête musique. Ah oui. Et Simba te. La musique ita ki ka akanga mo ba photo na moi cinéma sud-africain bazwela ki ya. Takine. Quel nga faire te voir. Nani nga mingi mapela ngai. Oh, nga katikati to ba kana to mona. Yo me jour osaka foka de mara la plateau ba yambinga. Na ko expliquer ça même quand. Nga pe jour no sa mabe. Ba ko expliquer. Imagine totalaka ke toza biso ame nani ve na biso akufi okutu sori vraiment molimo ne pe manakimia. Mais ba ndeko na biso baso bosal banalise botikelo bosali. Toza ba place moko tozara bien to respect na to oui pesa ba respect to ça ba analyse oyo eza ya kimia oyo ko luka problème te tant bino bo sa bongo bo tsanet mutuloko nga bo tsa pona deal na bino na zongsela bino et ça propre te po ba o baza awa baza ba homme d'affaires ba l'équipe ba baza kuna homme d'affaires ni nazaka ba ko kwala awa ba ko zo mbongo ndaku awa ba ko bibali na biso pe awa ba dire ba yes bo fingi ba ebisi biso mais bo changer ba actualité please bo zalaka ne bo zara 5 wana bon deux fois babi dimanche le samedi na matanga il faut un micro au sulwana ba homme d'affaires au sona bango bien merci beaucoup fanta ba staff pour to clôturer les babi ko boka ne makambo babi kabishi wetu babi muto azana mbonga kanga na dire bon tutu wetu est-ce que oza bambote belé babi ana jobu Mohamed Moleka le seigneur de la ville babi papa apesa ba tout babi ke papa biso aza matanga perdre petit na eto zanga te babi biso nyoso tozala wana babi sila babi homme d'affaires moya soin homme d'affaires moya mbebo rose est-ce que oza daflo pe mbote babi maître lion babi daflo so ba boaka que si ko za ba mbote belé babi pa jenga est-ce que oza ba mbote isa patate rouge ba mbote na yo babi ngaso ata ngaso ki to balani te continue ngaso ki to boti te contre zaité ba mbote na ba ex tout ya ngai na bosalité
mbote na bino tout babi ba vie nango tout ya Belgique obolinga dafla obobenga kinga pona oyebisanga ke na lobaki boye na lobaki bi esiko za mbote bele babi Odile Manzaka mwasi nzambe babi serwa salanga na eba oloba na TV Odile Manzaka esiko za mbote bele babi mama Charity Moleke esiko za mbote bele. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Je dis un grand merci à le seigneur de la ville Mohamed Moleka Mukolo Ntuku Vwando. Président ba homme d'affaires nyonso na mboka o ba ange na ba archange baza tout autour na motema ya mama Charity Moleka sans oublier olobi yende to remesa na aka merci beaucoup aka 47 toujours wana aka 47 Arsène Toutou aka 47 babi bana mystique babi bo mesana ye nanu aka 47 babi bo mesana ye na émission oyo aka 47 Toutou Arsène Toutou ya biso moko merci na manager Papa Mineza na bo CPF na nyo mwindo wana ni ya ve na Michotambwe le lion de la tribu de Djobu.